News ba sangwa Congo na banda kuna bino la spécialité ya proverbe 30-30 en dirait que ya mongalema England Manchester ba sangwa Congo ezali bongo spécialité na biso toyaka kopesa bino ba sango nini ezolika na Congo sango malamu lokola tango ba apôtre kaka pona kosala éveil patriotique oyo ekolamusa peuple congolais po na kobenga na Kabila na ba Rwandais nyonso ba occupé biso na complicité na quelque bana mboko babunga nzela tobenga bango ba collabo to ba traître ba sango ya Congo ezali pasi pe mawa kolela na koseka makambo ezolika na Congo ebembe ya olangi ekomi Kinshasa te ebembe ya olangi bakangi yango na Kabila emeka koniata Kinshasa te parce que Kabila azobanga que attroupement monene soki salami ekoki komema soulèvement populaire peuple congolais combattant congolais na Kinshasa bana ista bana mboka mobimba bana ya Moshetville bana ya campus bana ipen bana donc ba camarade o eza information monene que Kabila azobanga bino parce que azobanga ebembe ya Tshisekedi ya pour attroupement wana komema soulèvement populaire abangi pe ebembe ya olangi o envuta mokili mobimba envuta bato ebele po ete population na soki eyeba okoka ko contenir yango te ekomema na soulèvement mais de l'autre côté ezali bien fait de l'autre côté ezali ngala moyibe ezali suka te de l'autre côté ezali envuté oyo bautaki États-Unis Canada France partout na monde baye kokunda papa olangi mais pourtant baboti na bango ba mama na bango ba ndeko na bango ba kufa ba yate quel koloka quel soni quel bozoba quel envoûtement tata abota yo mama abota yo noko abokola yo tata mosi abokola mama leki mama kulutu abokola yo leki no yaya na yo abokola yo ba yebisa bino ba bandoki okoyi koya ko s'incliner liboso ya corps na yete mais bino moko pona kolakisa ke boza ba envoûté il faut luka vraiment délivrance oyo nyo surtout alongwaki mboka mupaya kobanda diaspora congolaise ebandi na diaspora ebandi na Congo Brazzaville ti na Honolulu okoza na Japon États-Unis na Canada un peu partout soki papa no mama na membre moko ya famille na kufa okenda te ekofutaki ticket pona okende ko s'incliner liboso ya corps ya moloki pe ndoki monene oyo akena lifelo lente mais sûrement papa olangi c'est bien fait pour toi ngala moyibe za suka te milimo ya bakufi ekangi bino parce que ndenge boboya kokende ko s'incliner liboso ba famille na bino liboso ba tata na bino ba mama na bino engenge kozala injure soki corps wana yaka donc c'est bien fait pour na bino boluka vraiment délivrance bino pour ça et déplacement parce que eza koloka ezali buzoba ezali envoûtement tata abota o mama abota yo au moni place bakunda ete mais un doki un sorcier au se déplacer au futina ba hôtel au futina ba billet oye et sali bino bien bozongi na soni pe bo moni bien que maman olangi aza lukuta c'est une sorcière a respectera peu même bino bandimité puisque ayebaki bien que gouvernement c'est ça que bembe wana et que Kinshasa te faut pas kunda en Afrique du Sud pour bazo bang attroupement mais à Kosibino boye bo asali adoration azui bana membre famille na ye azongi na en Afrique du Sud ba ke kokunda ebembe ya démon na ye un jour parfois ba koya na ona butu ba yokunda na 17e rue parce que ba futie mbongo ebele pote et salamandengwana donc ba oyo nyonso batikaki ba famille na bango batikaki bana na bango bayaki et pourtant na liwa papa ya mama boyaki te soni nde bozonga na vieux bolota kata ba koko na bino ba ndeko na bino ba beta bino filmu na butu parce que vous avez envoûté Satan à nyonga bino bien parce que Bible soba honore ton père et ta mère est un commandement avec bénédiction. Avec bénédiction. Honorer tata nona maman na yo, ezali premier commandement avec bénédiction. Bénédiction vous avez qu'on vivre longtemps. Donc bino ba misuso bokendeki bemba papa olang, les bozo zonga bo se préparer parce que mingi boko kufa parce que vous avez envoûté pe bozo comprendre masolote. Masolo mususu ya Congo oyo eningisi mboka Tshisekedi Félix akendeki na Lubumbashi bayebisi biso monsieur le président des rassemblements azana Lubumbashi bravo pour avoir osé, félicitations pour avoir réussi. Il n'y a pas de forteresse imprenable,
il n'y a que des citadelles mal attaquées. Yesu Kitenge. Alors, ici, président Kingu Dungu Yangu, félicitations pour cette grande mobilisation. Meeting Antoine Saint-Exupéry a dit l'occasion manquée est celle-là même qui compte. Merci Kitenge Yesu. On a moni Kitenge Yesu muto a commis, ba commis de biso ce soir que Félix Tshisekedi ba tabasser ba collaborateur na ye na Lubumbashi et sali réussite total. Et zo kamusangai soki un simple déplacement, il y a Félix Tshisekedi dans Lubumbashi, bozo koma, bozo paniqué, biso tozo sengate Félix Tshisekedi qui est dans Lubumbashi. Biso tozo senga Félix Tshisekedi abimi sa population à Kinshasa, ti Kabila Rokeni. Pourquoi bozo distraire biso? Pourquoi bozo changer d'objectif? Ngongane yangoyo, bo banda ko bimi sa population à Kinshasa, PET, Kabila assez a décidé à tika la libella et puis ce qui bon nimi que l'élection que na deuxième 19 c'est-à-dire et au salama raté, figurez-vous que Azolanda système maréchal Aviva de 1990 à 1997 7 ans il y a pouvoir, il y a illégalité, il y a boule ti ba Rwanda ba eko bengane. Donc Kabila soto bengani était a kubanda ko boma, a ko somba occupation, a ko somba ko opposition, to yo qui semblerait que Kabundu Akabun na Bazaïba Bazoa Kokota na gouvernement Yachiba la le collabo. Ça à prendre avec réserve et zali ba information et elibiso to confirmer on a noté mais egoye bana mikolezoya. Lisusu ba ndeko na biso na ya Belgique ba sali sit in ya protestation contre la rencontre Mende Reindex. Et c'est là minowe ba Mende azalaka agent ya ba Belge auprès du gouvernement congolais. Et puis c'est là biso to yebake ba pesaki bango c'est-à-dire ba sanction mais esi bo mona muto azana sanction ba pesa yesusu ba longo la sanction na po akinota la maman na papa na et pourtant yé muto lobaki azana likamu na Belgique c'est-à-dire esengeli na biso to ba ennemi ya Congo ba Belge ba ina biso banda to joie indépendance ti lelo pe photo sala nyonso to longwa colonie belge to koma na biso ta colonie anglaise parce que Banglais, ba colonie na bango nyonso tout esika ba coloniser bango droit de l'homme alaka respect constitution alaka ba yebi social ba yebi nyonso tala ba Ghanéen tala ba Nigérien tala Afrique du Sud tala Zimbabwe tala wapi okomona ke ba respecter ba colonie na bango donc ba Belge futo bima parce que baza ko sakana biso plutôt compter sur bangote. Merci na bandeko oyo baza ko sala sitting kuna ekoza malam. Alors ezali vraiment sanction ezali ciblé ou l'hypocrisie ya ba Belge donc ezali hypocrisie beaucoup ko yebake mutu moko aza sanctionné té parce que ceux bazaki sanctionné ngeza ndengwana. Alors ba biso en marge de sa visite à Kinshasa l'ambassadrice de JISA à l'ONU autre babengi na kombo ya Nikki Haley je crois, les familles des prisonniers politiques de la RDC tiennent à rencontrer Nikki Haley au Azali Bongo qui sa ambassadrice ya États-Unis na ONU pe au Azali envoyé spécial ya Donald Trump et venez boye bake à chaque fois banga baboma les criminels ou bien dictateur moko tyran moko batindaka batuna bango boye Richardson Musala Salaki et pa ya Mose Kabila lelo pe Nikki Haley akei kuna pona kokuta na Kabila da a yebisa yeke il faut akende poso rakete ekosila mais na ko profiter ko yebisa ba camarades onyoso ba universitaire pe ba tonyoso tu ya opposition ngonga malamu ya kobimisa population libanda ko banda soulèvement na miso mwana mwasi oza malamu po Kabila akoyi ko bimisa ba mercenaires na etina ba occupant na ete ba beta masasi tango ambassadrice oyo azana Congo. Vraie occasion yangoyo le 26, le 27, le 28 bobi sa population libanda bobanda soulèvement populaire aux amalamu parce que témoin munene oyo Kabila zobanga ezali bongo Nikki Haley abozalawana po na ko témoigner pe ko tsala ndeli Kabila na groupe na e ba ko kende lisusu awa tozo kokamwa Conseil supérieur de la magistrature à l'occasion du ministère de la Justice fait tache d'huile. À l'occasion des ministres de la Justice, donc l'allocation des ministres de la Justice fait tache d'huile. Autour
des discours prononcés mercredi 10 octobre dernier à l'ouverture de l'Assemblée extraordinaire des assises du Conseil supérieur de la magistrature par le ministre d'État chargé de justice, le criminel Alexis Tambwe Mwamba, la polémique enfle. D'une part, les avis sont partagés dans les chefs de Congolais. Les uns soutiennent le point de vue du ministre criminel qui a appelé les chats par son nom, tandis que les autres condamnent ces derniers, estimant que la corruption est une imperfection majeure qui gangrène la société congolaise de façon indistincte. D'autre part, lésés et blessés dans leur amour propre par des propos incendiaires du ministre criminel qui n'a pas mâché de ces mots, le magistrat exige des excuses de la part de l'autorité du tutelle pour leur avoir manqué de considération. Ils vont plus loin en décidant d'observer un arrêt de travail le lundi 23, donc Basalaki Angolobi, et mardi le 24, dans le lot octobre. La réaction est tombée le vendredi 20 octobre dernier. Tout le monde est concerné pour la corruption, en commençant par les criminels Kabila et tous ses membres du gouvernement, en commençant par Kabila, c'est-à-dire en dénonçant les 3 V, c'est-à-dire villa, voiture, veste, dont raffolent, selon lui, les magistrats, les ministres. Le criminel Tambwe a-t-il menti? Non, il n'a pas menti. Bien sûr que non. Tout le monde sait combien l'appareil judiciaire, le gouvernement congolais, la présidence congolaise est corrompue en dénonçant les aternements judiciaires délibérément pratiqués par les magistrats véreux. Le ministre n'a pas, le ministre n'a fait qu'ouvrir la boîte de Pandore. Résultat, des 5000 personnes qui croupissent à la prison centrale de Makala, moins de 2000 ont été régulièrement condamnés. Des dossiers entiers sont ainsi gelés dans l'espoir d'un contact en vue d'un arrangement à l'amicable. Ne dit-on pas qu'un mauvais arrangement vaut mieux qu'un bon procès? C'est-à-dire que Batnou surtout Bazali Bongo concerné na corruption na makambo ezoleka na Congo, na Kabila, na ministère na ye et sengeli biso ba Congolais totel matobenga na groupe ya ba criminels oyo. Mbusa Namwisi était arrêté pendant quelques heures à l'aéroport d'Entebbe en Ouganda et il a été relâché. Il a même manqué son vol. Ce monsieur qui se bat pour libérer son pays, qui veut même devenir président, nous ne savons pas pourquoi il a été arrêté. Nous ne savons pas qui a donné l'ordre pour que Mbusa Namwisi soit arrêté à Entebbe. Dieu merci, il a été relâché et nous demandons à Mbuta Namwisi de faire vite pour libérer le Congo, car les Rwandais et le criminel continuent à massacrer à l'est du Congo. Olenganko Ichibala, des signes de rupture. En réalité, qu'est-ce qui se passe? Bolandagi Mikolo Oyo Ute Koleka, Baepsi biso ki Olenganko Bataka ki Nanda Kune Basakajaki, Ndako na ye, Bandeko na ngai eza lokuta Olenganko aza na problème moko te ni na gouvernement ni na Kabila, ezali ba scénario na ye asali parce que pour peuple amona ki ye azamalamu ye azobundela peuple yango a créer scénario wana ye moko asali ba aventure wana ya kotinda batune ba kobuka ndaku. D'ailleurs bomoni que une semaine après l'attaque de son domicile à Kinshasa, le président du Conseil national de suivi de l'accord CNCA, Joseph Olenganko, qui n'a jamais été voté, sa proposition, n'a pas voté, a été makota n'a pas fonction, s'interroge sur l'absence d'intervention de la police, celui qui est censé surveiller l'avancée d'un processus électoral très controversé, ne cache pas ses divergences avec le pouvoir. Eza Lokuta, donc, ezali scénario Yemogasali pour attirer moi sympathie parce que Batouba Inaki, population Inaki, Yango a créé Elo Kwandengwana, mais en réalité, Azali Nakatia Ben, Ayebiti na bavota qui est, mais loko souci na yalinini, ba libéré bango ba mbongo parce que yakoma kiwana, poazo mbongo, pe mbongo wana, eko yedeye, a continuer ko ba la paix, à sala, ba aventure, l'ennemi salaka.
c'est-à-dire basango Congo ezalaki oyo na yebisi bino parce que ça nouvelle en bref. Alors biso bana Congo to sangana, biso bana Congo to sa bomoko pona ko bengana occupation oyo to telemela to tindika monsieur qui ça monsieur Tshisekedi a tika ba scénario ya kokende na Lubumbashi mais a sang sa population na Kinshasa peut pas libérer Kinshasa na Robenga Kabila. L'occupation a contourné les institutions congolaises par une confusion de langage extrait dans la résistance qui devient confus par certains résistants, faibles de comprendre. Moïse Katumbi est au service des Rwandais, il a l'argent, il a des millions, mais il tient des discours pour protéger Kabila. Jusque-là, n'a pas d'armée, ne veut pas avoir de la milice pour chasser Kabila. Alors, dans l'opposition et dans la diaspora, avec son lieutenant Francis Kalombo, comme mission de rendre le langage des résistants comme le langage des oppositions. Alors, les prêtres catholiques sont des traîtres depuis 1480 en Afrique. Et les politiciens qui sont au Congo sont des comédiens comme mission de battre la population, de le faire dormir, mais ils sont rémunérés par les lobbying qui sont les patrons de l'occupation de notre pays. Et nous avons encore l'opposition qui est corrompue, l'opposition qui est en perte de vitesse, l'opposition qui ne sait pas à quel sens se vouer. Alors, ezali mawamingi photo bengana bato oyo. Lisusu tozui ba ninga oyo balobi dans la pluie des communications en provenance de Kabylie aux abois et sans cesse, il est question que Félix fonce et fonce alors. Le pouvoir ne se donne pas mais s'arrache. Les principes est universel. Il y aura guerre de cadeaux qu'elle l'offrira à l'opposition politique au Congo. Alors, sans propagande de développement au Congo, si ce n'est pas voler, piller, brader et puis corrompre à l'interne et à l'intérieur et à l'extérieur avec les ressources du Congo, Kabila, le Rwandais, est décidé sans discours de sa part de demeurer au pouvoir, à l'instar de bien d'autres modèles dans les sous-régions et d'ailleurs comme dictateurs qui l'ont soutenu, qui continuent de le soutenir. Que Félix ait l'esprit de M. Tshisekedi est entré dans l'histoire politique au Congo par suite de son meeting au pont Gabi le 17 janvier 1988. Par exemple, Tshisekedi n'était pas autorisé pour tenir des meetings. Il dit aller de l'avant, seul contre tous, et Mobutu et ses sbires pris à témoin. Le monde entier suit la dictature de Kabila. L'opposition doit pousser Kabila à faire une faute et sans répit. Tout ce que Kabila et son entourage des racailles pratiquent rentre dans la tactique de la paix. Or, la paix n'offre rien de positif. Donc, et c'est même si l'opposition na Tshisekedi Félix va pousser Kabila na faute liboso à la communauté internationale parce que azobanga kokanga bibembe ya Tshisekedi ezongate ya olangi les démons ezongate ko boya betidia babima ko boma ko sala boye ezali ko kotse na paix soki batindi ki na erreur amonene ezali ko bimisa population libanda. Erreur nous surtout Kabila au sala monde entier aux la témoin et ko déclencher eloko moko parce que Kabila ko pesa kadote lokola azana zoba lokola nanga oyo azo ko exécuter ba ordre na nyonso et sengeli biso to pousser na erreur amonene ali lokola niki hale azawana na akokoma na Congo population na opposition obima bosimisa Kabila grand touche peto bengana et aux amalam ezaki breaking news alelo bandeko oyo bakende ko lela les démoniaques olangi bandeko oyo bakendeki kolela mama olangi na mobile na bandoki bozui ndenge bembeyete kaka ndenge boboye kolela baboti na bino ndenge pe nzamba boyi bolela mama olangi lipate la lepa na bino ezaki bongo breaking news basangwa Kongo na bandako na bino tomona lisusu lobi po na journal lisusu Yesu azankolo baba for now.